satan sokajo na âge ya 30ans tikarandeza oresite okoperdre espoir ntango on oui. o perdre espoir omona koma ovanda epa ya batu ozo soufrir ozonge pa baparen ozo soufrir okomi na vi mokomisérableinsabilité ozanga na biloko eka okoma kobelabela okondanda epi kotindaokomitabaitii ti batuti okufi operdre Au moins, il y a Mais un deliverance Mystère des anges. La Bible dit, ne sont-ils pas des esprits au service des hommes Car les anges sont des esprits au service des hommes. La Bible dit, l'ange de l'éternel campe autour de celui qui craint l'éternel pour lui arracher du danger. Il y a malade. Parce que tu crains l'éternel, l'ange viendra pour t'arracher. Mystère angeologie, Angéologie, pasteur, bataille à mon église. Bah ange ba existaka, oui ou non? Yesu Christ a boikou tou liwa, a boikou kufa. Il y refusa cela. Dans montana montagne motokne bon me makila, a la coupe. La Bible dit un ange fortificateur, un ange fortificateur, ba ange fortificateur, basalaga. Est venu fortifier Jésus. Jésus qui est Dieu, mais il fut fortifié par un ange fortificateur. Bonjour la communauté, mesdames et messieurs, très chers amis téléspectateurs, bienvenue chez nous Équilibre télévision votre chaîne. Jérémie Louemba, les renards du désert est devant vous en tout cas. Nous sommes là, on va essayer de parler sur la spiritualité, la Bible, les choses de Dieu, vous le savez très bien. Actuellement bandeko belé esclave. Il y a des liens des réclamations, familial, réclamation, des blocage, freinage. sécheres peu importe le lieu où vous vous trouvez je pense que ba réalité oye naza co déranger bato ébele tokoyeba bacause nango ba source nango esalara nini et puis vous le savez très bien na étatsuis d'amérique tosui information un grand artiste musicien que vous connaissez très bien paf dedi actuel producteur abimisi ba gêne ébelé na industrie musicale américaine mais selon les révélations ces mensieurs azo détruit ba vie a ba gne belé Pour qu'il y ait un produit, un il faut les canaux, un passage obligé. Donc, il y a des gens qui, des fois, des fois, ont gagné des terrains dans mon pays. Même ici, chez nous en Afrique, il y a une entreprise ébelée, une structure belle, un label, une maison de production, même un homme d'État belle. Leur mode de vie, leurs conditions, et comment payer ça, aux hommes à L'homme de Dieu, on va essayer de parler de tout ça. Euh, on a, euh, docteur de la parole, d'abord, euh, bonjour. Bonjour, Monsieur Jérémy, que l'éternel te bénisse. Merci. Merci pour ton introduction. Vraiment, j'ai aimé. Merci, l'homme de Dieu. Mmh. Alors, santé, boni, boni, santé Zabie, ministère. Santé, zabien, ministère, zabien. Nous avons eu un peu de temps à l'internet. Nous avons eu un peu de temps à internet sur les Nous avons eu un peu de l'internet. Parce qu'il faut un message. Message, nous avons eu un message pour nous délivrer le peuple de Dieu. Très voilà. bien. Le solo talibat lien familial, réclamation papa Beaucoup sont victimes de ça. Bah tout esclave akene ngomba, discipline belé, bah tout baso mais lien Est-ce que au papa n'angamena? na même vie, vie à maman. Il faut qu'angapa même vie tout ça tout mon côté.

Makila Makila a zo lié buso monde entier d'abord Batoto kiti nabo kitani Adam na Eve Ndengezamba kabuli ba continent Afrique ezana system nango Europe tika na system nango les américains et les asiatiques Makam moya ba lien au toute question olubi makam papa vivaka es il faut qu'on à vivre nango mais au katia ya makila papa wana papa wana aza mondibu papa wana aza motetela eza na batoteme toteme ezali nini ezali basigne ba, e e ba, ba representatio moko tanto ya nyama tanto ya ndeke tanto ya ekeko oyo batia na famie bovivre stile wana systeme wana eza obligé baimpose bino mode de vie wana par exemple pa ba bandeko na biso batetela baza na toteme na bango leopard molimo motomotomoto moto. okomona ata banekolumbumba bazwiisabiso indépendance mai bato mosusu baloba keno c' éta tro t e afriqe mobimba ezwa mouvemen wna batelmeli mindele mindele bakei tozw indépendance okomonakeno bandekobatetela molimb wana etungisaka bango molimb wana ya léopard mol wanaya orgeil etngisaka bango ba ndekobalba balimbisa ngai baza totem na toteme na bango oyo ezali otem géneral ezali ao aezali represente lokola soso wana azalakana mapapaefongamaka boye orgel mme kake ka sonda oyo basalela epa baluba ndeke wana pao na spiritualité ajwaka rle pe akoko représente kake aoe dorgel ozomona e... baoteme wana yango moto esalakeo no. epesa lie meme ata mboka ezalaka ba na baoteme nayngo omoni na ntango ya preside kasavubu tozaka na oeoteme ya mbembe mbembe elakisi lanter kotamola malembe mbembe ezali kodia da le koté positif bazolebela économie mais dans le koté négatif ezali lanter esprit lan to kotelemela a mindele te yango moni ndeko lumumba azalaki mboka na bango eza na molimo wana ya oteme ya léopard ya vitese a rapidité ya sa cho atelemeli mondele Oh, le président avec les totems, Yambembe, y a même. Et l'Alissa, et l'Alissa, indépendance c'est l'Alissa, Et le président, oh, ya y président Mobutuai, il y a un totem, il y a Léopard, il y a vitesse, il y a imposition. Il y a ya il y, y a Congo. Et il y a un bon cannabis, en termes de richesse, il y a puissance, il y a force, totem Lyon. Mais Lyon, il y a un Oyo, Apocalypse, Oyo, na livre Daniel balobela la mabe ça la lion pouvoir parce que au tourneur que Monsieur lien Tata Moni est-ce que Monsieur fait trop Oui, trop monna yango, trop monna vivre balien soit partir. Y a ya et c'est très important. Et président Mobutu aki, président Kabila ben, y a lion, a lion, lion sali Totem y a bien parce que Jésus-Christ Mobutu est le lion de la tribu de Jida. il dirige okoremarke keno e na ntango ya president kabila lepe banyongo oko kodefa eloko moko te tozovivre mpenza na ndenge na biso eza ata makambo oyya bafufu oyo biloo ya bakantine populaire oyo bato bakomaki keno bazokende kosomba biloko me biloko ekomi kotula mpo na nini toteme o wana ezali toteme ya lyon ezali tres important ezopesa sore ya vie ya batu rde aifout yebana na fami na bino toteme ezali nini papa avivaka likambo wana mei papa akutana na systeme moko na toteme moko oyo ekomplika papa boza balokele toteme na bino eza nini monama ya mai fonoli na zamba toteme ya ngando bakongo bazali batobatoke ba ba koya na ntango ya présidat kabila lefis

ss o nango ezali agle aeelakisi naza likolo naa bino mikemike yango nadominaka mokili oee ya france ezali soso elaisi nalaua n annare na makambo yons o azangaa te avnlobela makambo bali ifozongana na nan, ya totem, nabino, za, e étoiles, na ya fai na bino eza nini eoeoyoaaao okoremarke keno papa abalaka mama na bino te yo mpo ozobala te euti mosika koko na bino pe azalka ndenge wana bato ebele bazal na balie ba shef ba ba coutimier bazalka bakoko na bino batekaka mboka mobimba mpo petetre bazwa kimia na afrique du sid mutu wana ateka mboka mpo na kitalatala bino bateka bino na systeme nini toteme nini etelemaka na fami na bino epui toteme wana ekokopesa mpe sense ya bandoto moko ezolanda na baforme mokooomoko okoremarke mutu oy aza na balie moko boye ya blocage na fami na ye ako zanga te kolotaka bandoto mokookomoko olotaka ozozonga na fami ozolta ozolata bilamba bauniforme ya tango kala okende poto olotak ozozonga kaka na afriqe ozomona lie bakanga yo yo ozamonainnasali makasi nabima nakende koluka vi nakende koluka mbongo m bakangi yo otikali awa nzoto ndepa a badiriaka molimu nayo batalakayango na i awaoeblreeooaangaaa outaa ya nkombo ya motuo ozwa kombo yapapa na bino t

nabandkosala placi moko boye epa mundele moko mwana nanga lokola nabotie mundele alingaa mannangae ozwi oma mundele obambi a mwana, mwana. se port ric rigo kombo ana oyebi te esik euti sape prooe delie oyo ekokanga vi ya mot bai mm -hmm. oyo oztuna wana bali ekoutape na bisika oyo ooonoaa nzambe nessepas alobi na josue alobi Tout lier que foulera la plante de tes pieds, je te les donnerai en possession, comme je l'ai donné à Moïse. Mm. Yo vanni boké na lupang ou moko, lupang oua natala, fil moko boya bané ko yé manarke senanga. Mm. Azoé bisangalbi, ko konabiso ala kesi biso nyama moko boye, baakunda ye namboka nabiso nyama ona monomonezwa kwani twa, ko mnyamwa zana azana ba baeka ekaekai agumbamakasalaka ercle alobi koko na biso azobetela biso lisolo abi bakombo nyonso yafami bakoma yango batya yango na kati ya libumnyama na elingami bakundiye aoyoa motu mosusu ake mboka moo boye abiendeoobimalo aa osali malamu leoke kofutela nde baprobleme ye wana na bali mosusuyaml mili mosusu esalakino mwasi aokobala te akobota te tala jacob akena mboka moko boye mboaya baaba noo naye abundani asali 2a trava asali6 asali7 mpo abala mwasi ahe bayoesa mwasi lea aob alamuki nantono aibinga aaanao amiponazwa mwasi oyo rahelndenge niibopesi nga lea oa rponse ya aba papa ya lea na rahel alobi awa na mboka na biso ezalaka boye mwana oyo azaa liboso ya mwasi e nde bala ei ai aoobala lioso ya yyozona babongisa osioobaliei na maasi okokotana ati ai iei nn t ta ya iui i basaakeo anai oyo mwana yayy ya mobali bala mwanya ndeo ya mwasi mdasibaandeo ya ya, ya ya ya, ya so yamobali babukookendekote misusu yo outi ni wapi outi ni oza moluba outi ni oza na mukongo so mungala oko bala mutu wana bayanzi nalobi te bayanzi baza mabe me nalobela systeme balie oko bali motu akitudi wana ifo opesa mbongo ya garso oyo azalaki destine abala mwasi wana soki te okoti na kati ya lie

eza na balien forme mosusu babenga yango jug bible olobi lonction brise les jug yango anfo sambea na église ya pasteur oyo aza na onction oyo aza na appel authentique ya nzambe oyo abungi na nzela te akoi moto amakiona te cet ainsi que onction kobriser les jug jug eza nini na acien testament bangombe mibale esengelaki balaboure mabele ngombe oyo nangombeoyo bakangi bango zete mokoamunene po ngombendeoyte baonerge ensmble babalola mabele sie iezpena ba osusu okozaa na poto bakangisay singa libende namtuooazanaboka okozala nayoekangamana mtuoyoafa yango onaendebiisasobassaa ce yamaooauti poto ayeti iasabondela mpo naye nasali baservice

eoami ekokisami david alobi keno aucun de ses zones sera brisé ekokisami makambo nyonso to balobaka eekokokisama na âge ya 33 a jsus chis jene zela tanto na âge ya 20 as osimi nope mbongo 21 a ozovivre nope bien ozoevoluer

mais à partir de l'âge de 30 ans, nous, nous avons des répercussions. Parce qu'à jour, à, à l'âge de maturité, au moment où le président de la République, selon la Constitution, à partir de l'âge de 40 ans, va être dirigé de Jamboka. À un jour, on va avoir des répercussions. nde komona na age wana bamaladi hereditɛre oyo ebatama ya fami oyebaka te ekobima apartir ya age wana de 30 ya 4a badiabete ebandibaoperatio ba ba ebandi ba ya minene maladi ya miso ebandaka mm. na age wana mpenza oyoya moto akokoma avegle via moto ekobeba apartir ya wana na age no. si. wanampe bato bakende kosimbakisi alembi na soufrir mini tika nasimba kisi 30 ya 42a age wana ekomataka bato okomonakend abalaka naye na, e na 18a na 25 22a apartirâ ya 3 ti 4 babo nde baboyie ah. nde azongi ba na ndako ya baparan nde okomonakeno moto akotoushe stérilité sécondaire abanda kobota nde avam aobotaisu te a parti aâ ya 4030 ti4 nde omona 430 moto akokoma na ménopose cevimstna ménopse iion na âge ya 30a ti 42a soki obongie soki makambo esimbi te soki makambo efengwami te en terme ya mosala en terme ya libala il fou oluka basali na nzambe babondela mpo na yo okota na saison ya délivrance mpo ete osimba bénédictio na yo soki te okotikala ndenge wana parceque satan soki ajoo na âge ya 30 ans tikala ndeza oresie te okoperdre espoir ntango okoperdre espoir omona okomavanda epa ya batu ozosoufrir ozonge pa bapar ozsuir okomi na i ooii ozanga na biloko okoma kobelaela onan ekotindaoba tibatuti okui oereomonakeno ndege ezaboye balinga babengiana naoo baa babaya na bangoaiazai u akobengianga

aamayeleasilisaka kelasi bien azwaka diplome adistingaka asisi bauniversité na satisfaction déja na âge ya ba 2627as mei komba na âge wana ezosimba te aozwa mosala te afungoli kabinlobi te kofongola kabin eza mabe mais awa na kongo eza lokola symbole lokola neti esimbi te ale kendo ofongola kabine kunazl sk bat oy ba pri na espace âe yopesi wana okoyme kolonga bitumba angu ce oble nalobi boye kolonga bitumb ezal esu alobi boyebaoyo balaninga if bamema ekulusu na bangu est cee le bakrétien lelo bamemaka ekulusu na bangu soki moise mbi abeti awatondisitade plein fali yakobeta lobi bana bawatondisa wana ka batu wanatitcbieus okomona motu ye moko azaa muto ya yamomo moto ya mik moto ya faly warior ye moo mut ya fere golwi crétien crétien azalandanga osamelaka yebisanga okozangate ozala mut ya gola motya arior mut ya bale villageois ya fabrigas ya héritie banani baspirit baspiritasmerci apaaatoza na e 11 bango bayambaka biso bapesaka biso bopportunité oyo zambe apambola pe artiste oyo ayembaka kitoko makasi nzambe asunga abima parce balie eyaka wana oyemba no bien bakosisosh ntangoozalaki na mungongaeakoyemba kengooebaecee nganga pesa moto composiio yemba boye yeba boye limbisanga manal nganga mesa

fo bartime ezalaki kaka meifo akutana jésus est ceqe yo okutana paster ya bien ata ndenge baprofète bateyaka na ba télévizion na internet olandaka okutana oyo aza na vérité okutanaoyo abengama ya solo okutana oyo aza na véritable dieu to okutana venturier ye pesanga mbongo nabondela mpo naotindi mbongo oyo motu azayebisaabi nzambe abisinga Si nous avons 60, Bibles, à miner. La Bible est à 100 dollars, 70, c'est 6200 dollars. Nous avons dit que nous avons la Bible. Est-ce que nous avons dit la Bible? Est-ce que nous avons la Bible? Dieu connaît sa parole, M. Jérémie. Il ne connaît pas la Bible. La Bible, c'est l'ensemble des 70 livres. 66 livres autant, total quand plus les 10 livres d'hétéro canonique au baptat catholique qui bâtient la bible na bango au baptat protestant martel littère qui nous états unités mais martel littère elle bosse à s'opposer contre 10 livres d'hétéro canonique. Mutwa kokobi manakata lien est Pierre Joseph Samuel Jésus que za Comment sortir papa Tout ça, Comment sortir Il faut neuf choses. Ah oh <laughs> Pourquoi tu as un famille Il faut neuf choses. Neuf éléments, mes amis. Éléments à mm. Il faut que tu y a vraie parole de Dieu. La parole de Dieu. Hein? La Bible dit ceci Si vous demeurez à moi et que mes paroles demeurent en vous, demandez tout ce que vous voudrez et cela vous sera accordé. Est-ce que la parole de Dieu va dans la kanaka tiabatu? Jésus-Christ a longué qui diable? À cause de la parole, diable ayez bissé, il est écrit. Attends si je si tu te jettes ici, attends si je j'enverrai des anges, ils te porteront entre leurs mains de pierre que ton pied ne heurte contre une pierre. Satan l'aubie bien versé biblique au balbana psaume que Jésus a mis boakama caama. Satan ayez versé. mais sur le but que tu ne tentera pas le Seigneur ton Dieu. Ce qu'il a maîtrisé, la parole de Dieu était dans Christ. La première des choses, c'est la parole. La deuxième des choses, c'est la prière. Dans la prière, il y a la prière normale et l'invocation. Oh. Mais oui, nous avons ça, Jérémie. Jérémie 33.3. Invoque-moi, je te répondrai. Je t'annoncerai des grandes choses, des choses cachées que tu ne connais pas. Jérémie, on doit y aller. Une... mpo na bapapa bamɛlaka masanga na kimya nyonso ya libumu koya munene te ongai nabota amo li ya kokanga lisusu libumu ezalaka te otikalá lingundu libumu munene talá ju oyo a degrɛssema soki omɛliango libumu plat netikutu bota te ebongo kɔteya bapapa bóyebaki mpo na bua bokolɔngɔndɔ bwa bokundu bwa nzoto bwa yo yebaki bazali na kisi ya force eye hey mokólo nzoto yango nde akisi ya solosolo mokólo nzoto aye yango nde ezali kosunga nzoto ya bapapa mpo li te libala ezala elɛngi mpe nsupu na niv ya dfi te ezali kotraite maladi lokola impuissance sexuel éjaculation précose emoroide oza mobimba awa na mokólo nzoto ezongisi nzoto na yo mobimba na force ya dfoi te okanisi mamamika soki wana tɛɛ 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 che mamaka azo traité le soussou fertilité diabète névsciatique tension myome chauffement matrice débouchement trompe na hernie mais y a sorte nango nioso so. Na bande ko oyo bazaline ba santé déséquilibré nga na bela ka beri. beri moana nanga an te zali pe na pete pete lemba pamba pamba yeba ke a na ba boui 100% bio ton nga ton na niveau ya niama pote zoto na ezala mpena kolɔngɔnɔ ya solo soki omɛli pɔtopoto oyo okozala mobimba mpe sante elɛngi neti kaka na lola koté cosmétique ebiso e mama mika reparatrici ya lopɔso mpo nivoa aza kotreite banzoto ya basi mpe mibali palado madame palado mesie bazali na baprodwi lokola pile danana savon anti nduta antitempon antitache yango nde mobimba bazali mpe lisusu na creme debote temetis ozongi pembe cheron epuis lise ya nyama gomage bazali kosala ngo kitoko joli pomade ya suki plus wil pomade vimbovi mpo na bapapa oyo bazalaka dimitri kuna na bayendisa bango bakobonga kitoko mpo azonga mpenza mobimba lokola mobali ya solo bazali mpe na creme réparatrice antivergeture mpo na ba basi nyonso oyo bazali na baproblemɛ na banzoto ekosunga bango makasi Kasi tout n'a nini, ba kisho n'yon se zali kotrete batou, e zali sans hydrokinon. A koutou, kele kete hydrokinon, ezate zate la zala kate. Soki olingo benga, maison mika cosmétique et business bio, o kogi ko zo bango na aveni, pozo, numéro A17, Quartier matongi, na komi kalamu, référence, cabine ya courant, topo koko benga bango na numéro ya téléphone oyo, plus 243, 89, 98 27 674 tala barco sabi maison Mika cosmétique et business bio Awa. Ah ouais. 100% bio p sans hydroquinone n'abaprodi na bango ni c'est naturel prophète mais moi on a de ma grand mousquete nous avons habile longuement la dimension de la prière la prière, prière fervente de juste a une grande efficacité longuement la dimension de la prière quand on a dimension il y a invocation

nalingi bareta ya ndeng wana te nakotelema na, na pameli okaa nde naza est ceqe mutu po aozaa na balie bitumba pe eleki alobi ne nadeside naprier moutakala na chambre te okoki kosala makambo ya ndinwana te nalobi okau par exemple ya ndoto oloti bawaatake yo mou... osutiki o... sali... bale priere mou... ya vengeance, vengeance ya moutakala te parceque c'est nulpart da la bible oyo nzambe atii tosala priere ya nding wana souf prophète ezekiel sof prohète esai

c'est possible, mais il faut neuf choses. Il y a la prière et l'invocation. Prière et invocation. En... Oui. Invocation. Elle y a invocable Seigneur, réponds-moi aujourd'hui, afin qu'elle en sache que tu es Dieu et que moi je suis ton serviteur. Du coup, les du ciel, le fait brilla l'holocauste. Elle y a passé l'invocation. Abongisi mai, abongisi mabanga, abongisi nyama, abongisi konya, katini nyama kinguo. Oana est allé formuler pour la passer l'invocation. Mm. Soi na zongi mai, elek sinini bacconi, élection pour Abraham mais pas bacconi, ma banga élection rassemblement nyama mais qui est pour l'invocation, autant que pour nous toi à la délivrer il faut ça est-ce que prière qu'on délivre naibou c'est neuf choses, la troisième des choses c'est la foi, oh la foi ils en a trois sortes de foi, ils en a une petite foi, ils en a une foi normale, na grande foi dans la Bible, bah y'a que le bokati saboki n'écouter aucun, na me, mbonge gars ils n'issent

okozwa problème okomi na, na kati ya likambo me nzambe ayebi jobe alekisaki badificulté enzame yebi kendo nansima nayngo akobota bana valeur ya kitoko jemimaket a keriene alors 4me éléme ezali alliance oyo motu esengeli asala ye na nzambe ya tata na ye parceqe ces dificil mondimi oyo ozamona bo azala na nzambe josuet azalaka na nzambe te ntango moise aui Je suis, je serai avec toi. Comme j'ai été avec Moïse, je suis serviteur de Moïse. On dit, je suis à Moïse, ma mais je suis avec toi. Moïse a maintenant je serai avec toi. Donc, je suis à guerre. Moïse, Moïse foi, a je avec toi. Est-ce que vous êtes avec toi, tu es un Dieu. Bible Zolo Baboye, pour Israël, il ne faut pas le faire, mais prophète. Bible c'est par un seul prophète. C'est par un seul prophète qu'Israël était sorti de l'Égypte. Et c'est par un seul prophète qu'Israël fut gardé. Israël, il yeba le il prophète Nei amon mo na apporte Paul à Ebbsie Baptiste na masoabi keno aujourd'hui l'ange de l'Éternel m'est apparu il m'a donné toutes vos vies entre mes mains Bah vi na bino na aboko na nga Kolbater vi na nga na aboko non Bibi Bibi keno bapère spirituel Oyo bumo na nga wo neglijaga Bah passer vos filles nga escro mehibi Bisone toko bon la pona ba amen abii n'omu koleyasuka Il faut conclure une alliance avec Dieu, avec l'homme de Dieu, t'as Abraham. Azéki na promesse a kutana nzambi. Abraham a kutana nzambi. Mais Bible a ba que no Abraham paye la dîme de tout à Melchisedec. et Melchisédek bénit celui qui avait la promesse. Nanape sa que Abraham promesse. Ezanzam été. Ezanzam. Mais pour en dire que nos promesses on a eu quoi Il a fallu Abraham a kutana Melchisédek qu'il paye la dîme de tout à Melchisedec. et Melchisedec doit bénir celui qui avait reçu la promesse chez Dieu au cause wa promesse pa nzambe so mo sa na nzambe o ya sala yes na nzambe ayi abonel po nayote eloko mo kote yango na bible zo bana 2 chapitre 20 verset 20 confiez vous à l'éternel votre dieu vous serez affermis au colline du mais à ses serviteurs les prophètes que je suis moi là vous réussirez au ngo réussir il faut au concl alliance nanga au nzambe problème ba difficulté ma moisi mateko bet te meté roti ala le note ma ka yo yebyango wa mangamboa nzambe yo tangango api isaelyo oyebi ango wapi soki asolo otangaya bible bible eza na baprincipe nango ebongisa barégleme nango baorde baprincipe nango okokolongwa te na kati ya principe moo boyepeozwasoluio o olamba fufu ilf moto ezala mai etoka ozwi fufu na degré ya température elevé ceainsii ebimisa fufu okoyatnganmtfoi ad ndeng wana arespecte principe te olambifuuebima te baoleki libum alor5

Hey. bible obili ah. na malashi bino nyonso mboka mobimba boza miyibi boza miyibi na malashi hapitre 3 boza miyibi bokokosa bo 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 mm -hmm. bo bo nga na badimi na bofrande ce ansi ue vouste modi mpo na bino bato bopesaka badimi na baofrande bomekanga soki bokomona te ngai nzambe nakofungola mpo na bino ba éklise maninisa bafenetre ya lola mutu wo apesaka bofrande mutu oy apesaka dimi aza protege mousala na ye

au s'imiter, au salut libéralité, au salut don. Alors, sixième élément. <laughs> en tout cas. Sixième élément pour nous avoir la délivrance. Mm. Il faut en maîtriser le mystère des anges. L'angéologie. On a commis Kindoki, papa. Oh, on a dit. Autant de questions, on a répondu aux objets qui Kindoki. Kindoki, Bible est le Ne sont-ils pas des esprits au service des hommes? Nana c'est pas une Pour l'émission, mission, il répondre à Moutou, Il faut que délivrance. Il faut bon... pour... Mystère des anges. La Bible dit ne sont-ils pas des esprits au service des hommes Car les anges sont des esprits au service des hommes. La Bible dit l'ange de l'éternel campe autour de celui qui craint l'éternel pour lui arracher du danger. Au côté de danger, il y a malade. Parce que tu crains l'éternel, l'ange viendra pour t'arracher. Mystère en angéologie, pasteur, à une église. Ba un ange ba existaka, oui ou non? Yesu Christ a boikou tou liwa, a boikou koufa. Il y refusa cela. Nan montagne a gestemane, motokne bon me makila, a boikou la coupe. La Bible dit un ange fortificateur, un ange fortificateur, ba ange fortificateur, ba Il Est venu fortifier Jésus. Jésus qui est Dieu, mais il fut fortifié par un ange fortificateur.

an il sera afermi yo yeka lelo na christianisme mbala mokomona makao nons no ea des alekisa na tévi séri moko boyeabanta na chaîne naye azo dévoile bamiistère ya baéglie aa mabewanabalie ya moulili alakisa livre moko na vbaod ce reliio avec lintention de sarichi meme mm. bango kuna so oke mbanmban oza desi baki kozwa yo ozaeloza mayele yakwaoke se... bnekosimba te mm. yango anafrui ya paie bato ebele baitalamotu oyloi aowadetrire baène oy baza mitema motomotoo aproduire bango mpo bazwa mbongo mpo bazwa bomengo ya mokili oyo ya des ambasader ya sata na se yamokili oyo me aa bai na biso na kongoa

Bacot même un monde nabino bacroniquer. Bacroniquer bah, au euh, bah, bazali. Très bien. Oui. Voilà, ça fait froid aux yeux. Merci l'homme de Dieu. Le, le message clé c'est la prière, le jeûne, la patience comme tu l'as très bien dit. Merci. Nabandeko nionso botala rabiso régulièrement. Mike Moulongo, l'homme de Sengene. Et puis prière, il faut pas... Il faut orienter. Il faut pas orienter. Il, y a non. Non, il faut révélation. Il faut orienter. Maman, papa, il faut révélation. Il faut pas orienter. Il mmh. est pas médecin. Il faut médecin à diagnostiquer. Après mmh. sa orientation, à il y a un problème. Il y a problème, y a problème. tel, tel, tel. Merci, l'homme de Dieu. Alors, on est ensemble. Eh, Mike Moulongo, l'homme de Schengen depuis la ville de Mons, en Belgique. Mike Moulongo, merci beaucoup. Les célèbres Dienzun na Washington, grand frère propre Dienzun d'Où na Washington, zomba la définition. Mike Moulongo a été la en caméra. Tu as posé la caméra à Sika pour une émission. Tu as posé trois caméras. Caméra Morézo, Caméra Mouna gauche, Caméra Mike Moulongo. Hum. Nous avons mis en caméra, mis en Et je vais prier pour lui. Pour nous amener à Très bien. Azan a ma promesse et belle. Comme moi, ça me dit quelque chose de la spiritualité. L'Europe a besoin de contact. Tout le monde a besoin de ni Très bien. Merci beaucoup. Alors, à tous et à toutes, merci. Mimindoume, nous sommes là-bas depuis l'Allemagne. Je vous salue, Mimindoumé. C'est ma maïasi, femme légitime, Agence Maïasi, Force Italia. Président Pedro Moutou. Leader à jeunesse, association main dans la main depuis la ville fontaine, mais aussi partout en France. Le conseiller Papa Philippe Kabouy Kouna Fribourg depuis Suisseerlande. Je n'oublierai jamais euh, Ben Dekoné Soubota Arabisso. Kéke -ké mon de Paris, y a de Madrid, ainsi que Bah Familien Soubota Arabisso. Bon séjour à Kinshasa. Y a juste le grand mouillon de mon à Londres. Y a juste le grand mouillon de mon à Londres à Kin. Que Dieu vous bénisse, l'homme de Dieu, numéro contact, et puis tout chité. Ok, numéro d'angézali, plus 243, 90, 71, 021, 71. Plus 243, 90, 71, 021, 71. Vous mm. avez des problèmes, vous avez des difficultés. Vous avez des enseignements, biso. Pour Oko la Nakati à Liloba. Vous avez des mitouna, biso.

napesi papa eh, carlito lasa mbote napesi eh, bana nyonso lea valdimir napesi benjamin napesi linda napesi bana nyonso eh, mama linda mbote nzambe apambola yo napesi mama maeva fla nzambe apambolaye napesi mama nasi naode mbot eh, napesi bandekonanga nyonso mbot eh, makristel bot mama oisie mbot

alors merci à tous et à toutes Anita Madoda na Suisse, Anita Madoda nous sommes de cœur avec vous, na hein? paradis, paradis moti Voilà Papa Silanzanga na Paris, Papa Silanzanga merci pour tes conseils. abonnez-vous, commentez, partagez les liens à tous les serviteurs de Dieu, les autorités étatiques. Moti merci à suivre et au prochain rendez-vous. Merci l'homme de Dieu. Merci beaucoup, merci